nous a aimés comme il n'a jamais aimé. Il nous guide chaque jour, une étoile dans la nuit. Quand nous partageons les pains, il nous donne son amour. C'est les pains de l'amitié, les pains de Dieu. Alléluia, chaise. C'est mon corps, prenez et mangez. C'est mon sang, prenez et buvez. Car je suis la vie et je suis l'amour. Ô Seigneur, apportez-nous dans ton amour. Gloire à toi, Seigneur. Jésus, tu es le véritable Dieu. Tu es le roi des rois, le Seigneur des seigneurs. Tu es le tout-puissant, mon Dieu, mon roi. Seigneur, merci. Merci pour tout ce que tu fais dans notre vie. Merci, Jésus. Merci, oh Dieu tout-puissant. Nzambe, shalom, shalom, peuple de Dieu. Tokumisi nzambe na tango apeso somi makasi ya kobusa nsusu liboso na ye. Topesa ye merci. L'Éternel dit désormais papa na pesio merci na commission nzambe na mama o sangisi ngai longo na bandeko na ngai pona koyoka susu parole na yo pona kopusa liboso na trône na yo nzambe. Papa tozali bato na masumu, tozali bato na mabe Seigneur. Soki toza kopusa liboso na pote na biso moko tokokelo komo kote nzambe. Toyende na sena makolo na yo nzambe yo sukula biso na makila na yo yo libisa mabe na biso yo pesa comme ça biso peto nzambe afin que nzambe otokosala ezalaka pona tina na gloire na yo. La Bible nous dit ceux qui moko to mibale basi ko bongwana na lolo ezali nkembo. Nzambe toza kosala kara nzambe ote bana na to bongwana to yeba yo to pusa nsuli boso na yo to bima na kati na mabe. Yango nzambe na pesi yo merci na mama o nzambe yo sengiso tika te nzambe yo façonner biso tika te nzambe yo pesa so makasi tika te nzambe yo ndo lobela biso papa ton so na option na pe na saint esprit na yo nzambe o ekomela minoko na biso za kati na biso moko te na yo ute pai na yo nzambe utiliser ngai puissamment Seigneur nazali dinte nazali pamba liboso na yo nzambe mais na sengi na o mayele papa na sengi sagesse pe intelligence polo na sengi maîtrise de soi na sengi compréhension na sengi paix joie na sengi force ko ute pai na yo Seigneur, quand na Galati 5:22, quand on a 5 bafouya mon sang, tu es rempli ngai Seigneur, et utiliser ngai mo na yo papa, afin qu'on a kobimisa monoko na nzambe, et utaka bobe pai na yo, na kombo na Yesu Masia, wazani mo konzi, bakte na biso. Merci Seigneur Jésus-Christ. Amen. Bana nzambe, to pousse un souci boso na trône na nzambe pour na kokumisa kombo na ye, pour na partager parole na nzambe na mo ya pesi biso. Nzambe azabolingo pasa malamu ko. Aza malamu parce kalingi biso mingi so tokotala toza kolala toza kolamuka toza kosala nyonso toza bosenga nzambe eza na effort mo te toza kosala mais eza kana bolingo nzambe apesi biso palingi biso yango ntango soza kobatela biso yango ntango soza kobundela biso aba ntango so nzambe matalisi so bitumba oyo ya bundela biso ba victoire oyo ya sala alongisaka biso ntango nyonso toza ka bato ya kokumisa nzambe na monoko so komba nzambe bana kozanga kate moko tali bobi te soki nazo vivre zaka nzambe wana soki nazo zo o nyuso to zaka ngulu nzambe eza na effort mo te nazo sala mais zaka nzambe to tala kana mo te o na sala zaka nzambe soki to tala bongo to no banga makambo ebele bana nzambe lelo to pourquoi lelo Seigneur partager na biso na kati na Jean chapitre 8 verset 47. Je lis au nom de Jésus-Christ, mes bien-aimés dans le Seigneur. Celui qui est de Dieu écoute les paroles de Dieu. Vous n'écoutez pas parce que vous êtes pas de Dieu. Bana nzambe nzambe azola soki ba oyo ba koyoka ya nzambe baza bana na nzambe. Soki tozo yoka te parce que toza ya nzambe te. Peut-être makamsu to salaka emso se pesa na nzambe te. Nzambe azotala biso ba ke to ba o baza na bana na ngati. Ko bana nzambe ba kwana ko ka mungongo nzambe o nzambe ko ba pe ko sala o zeli vonta nzambe parce que prière et d'arabisation na makambo bele bana nzambe ko bondela esunga biso na kolongola ba souci esunga biso prière emso za likamo ngo sa etungisa yo tango bondeli mo na komi soulager aux consolation. Donc prière est na source monene ba vie na biso. Prière efface ramasumu na biso. Efface masumu na so ni ndene zate ko ana sala nga ba be prière tant on sala prière efface masumu na nga non peuple de Dieu. Tango za ko bondela mingi et puis yo moko ka za ko effacer mabe kati na yo za ko longola mabe pembeni na yo za ko longola mabe pembeni na yo masumu mabe za ko longola ba péché na yo ba liko tika ba péché mo o eza mabe quand la prière yo moko za saint esprit za ko conduire yo eza ko longola mabe prière za lumière
au moins tant oza ko bondela prière tant oza ko bondela nzambe prière tant ekoti kati na yo eza ko éclairer yo et ko éclairer biso banzela oza ko tambola makambo oza ko sala prière comme quoi éclairage na yo comme quoi mwinda na yo eza ko ngengisa yo eza ko tambwisa yo eza ko épargner na mabe eza ko longola mabe liboso na yo kaka prière donc prière eza na efficace munene bana nzambe tozwaka tana biso mingi na kobondelaka nzambe tozwaka tana biso mingi ya kobondelaka kokotaka na modino na mabondeli mo likambo ozotungisa meme tana ndako mo likambo ozotungisa yo kota na mabondeli bana nzambe kolemba te kota na mabondeli na kati mabondeli okozwa barema ya nzambe na kati mabondeli bapriere ntango sokota na modino okozwa barévélation ya nzambe nzambe akorevele makambo ebele makambo susu kutu aya kofungola miso oyo kutu yo moko nde kutu likambo na boye nzambe alobeli nga boye nzambe alobelaka biso mpe atondisaka biso na baoption na ye mpe ayebaka ndenge ya kooriente biso na voi na ye priere eza eloko motuya na bavi na biso bana na nzambe eloko moko te kokokabala biso na nzambe bible ezola biso na kati na Jean chapitre 8 à 47 baoyo baza ya nzambe bakoyoka mongongo ya nzambe so moni moto asala makambo mosusu kokina kozemonaki oyo mamoni azosala boye omonaka ake te oyo eza ya nzambe te po saint esprit alobelaka biso omonaka oyo nzambe aza kati na ye te oyo nzambe azali alobelaka biso donc mabe banda kolongwa kati na biso yango moko automatique omona kaka makambo mosusu oyo banda kosala mingi moko bandi komona kaka oyo eza malamu te yo mo bandi koboya yango ozalaki kokende mosusu kosala makambo mabe mingi mona yo moko bandi koboya yango donc ezali kati ya prière oza kosala mingi mabe mpe eza kolongwa eza koefface mabe na yo eza koefface mabe parce que prière eza lumière prière nde epesa so intelligence prière epesa so discernement prière epesa so vision ya malamu te bakodifferencier le bien et le mal prière eza na motuya bana nzambe tolinga kobondelaka mingi ata makambo ngo eza kotungisa so na mboko ya ndenge na ndenge ya ndenge nini tolinga kobondelaka mingi na prière nde tokozwa solution prière ezali eyedaka biso na makambo ebele nzambe aza bolingo ebina beza ya seigneur omona nzambe azotika moto akokontinue kosala ne mabe nzambe azotala ye ozosala no mabe nzambe azotikela yo temps azozela yo bongwana parce que nzambe asepela moto masumu abongwana mais nzambe asepela na lisumu te moto masumu soki abongwani kuna na lola eza nkembo eza lokola kati na Luc chapitre 15 l'enfant prodige oyo asengaki bomengo pa papa na ye akei ake kosala bomengo ne ayer akendaki akesala buzoba na asali ndenge so alingi atali kaka ke non na ndaka papa na ngai nyonso ezali bomengo akende nango nyonso esilaki asali bamakambo nyonso ezalaki ya babuzoba mais suka nango ataki te tika nazonga na sila makolo ndako ya papa na ngai azongaki pa papa na ye arekonetaki papa na yebiki nasali mabe mais nazaka mwana na ye komikiti na se na makolo na yo papa na ye asalaki nini alobiki non abengi batravailleur na ye bozwa mwana na ngai bosukola ye bolati bilamba ya sika ya malamu bobomela ye nyama ya malamu bosala eza mpe lokola nzambe alingaka biso todemere na masumu te nzambe alingaka biso tobongwana totambola na sainteté totambola na crainte na ye totambola na vie ya sanctification wana tokomona badiscernement kati na biso tokomona bavision ya malamu tokomona barema ya nzambe tokozala mayele otambola na makokosama te otambola na makokosama te bana nzambe tolinga nzambe mingi tokangama na nzambe mingi alingi biso mingi tolingi na motema na biso mobimba eloko nyonso tokosalaka totunaka saint esprit ye aza lokola conseiller na biso aza guide na biso azali avocat na biso azali justice na biso totunaka ye kaka alleluya nzambe aza bolingo bana na nzambe nalingaka nzambe bana mingi nalingaka yango ntango songo na pusanaka ntango so na partage nango na bandeko na ngai alingi biso mingi nzambe tokangama na ye bana nzambe ata mokambo ngo eza kotungisa oyo ata pasi ya ndenge nini kangama na nzambe nzambe akoresoudre baproblème na yo nzambe akopesa solution na baproblème na yo aza nzambe nabengaka ye aza nzambe ya basolution aza nzambe ya barema halleluya aza nzambe ya bolingo ne ezali infiniment ya lingaka biso tel que nde tozali ye moko abiki venez à moi vous tous les fatigués chargés ata toza chargé toye epai nazobenga biso soki toyebi yesu na biso tobondelaka nde makambo mosusu tosalaka yango te tobanga nzambe tobanga masumu tokabwana na mabe bana nzambe
mabe kofuta biso eloko moko te. Au contraire, mabe komesa okati makambo ebele ya pasi. Bolama lamu nde ekomesa na nzela ya bien. Kobanga masumu, kobanga mabe, kolinga kosala moninga mabe te, kolinga pareka bokonza likolo. Nzamba kofuta biso selo ba misala na biso tosali na kati na se oya mokili. Tobanga mabe. Totambola na sainteté pe na vie ya sanctification. Tobanga masumu. Mabe ekomi mingi. Bato bakomi mitema makasi, mitema mabe ya kosalaka baninga mabe. Tozonga nsima totala Nzambe. Totala Nzambe. Totika mabe. Eza lokola ndenge Moïse atombolaki serpent d'airain na likolo. Abi oyo nso kotala serpent d'airain akozwa lobiko. Eza biso totala kaka Nzambe. Totika mabe bana na Nzambe. Tobanga masumu. Masumu ekofuta biso na eloko moko te. Okote masumu ekofuta biso ba conséquences ebele ya mabe. Totambola na vie ya sainteté. Na ebe ezali pasi tokokoka te sans Jésus. Mais soko toa na Jésus tokokoka. Soko toa na Jésus tokobanga mabe. Tokotika mabe. Topusanaka na sina makolo na ye. Aza malamu. Aza malamu bana Nzambe. Eloko moko te découragé biso na nzela Nzambe. Bien-aimé dans le Seigneur, soko lingaka Nzambe, landaka Nzambe nao. Jésus aza malamu akufaki mpona biso. Abetame basete na maboko, likonga na mopanzi kotia nzube na moto, basete na makolo, mpona biso, tozwa lobiko, mpona biso, topusana toyeba ye. Yesu anyokomaki mpona biso. Mutu moko te moke yako konyokoma mpona yo ndeko na ngai. Mutu te. Mutu te. Kaka Yesu, totala kaka pasi oyo Yesu amonaki mpona biso. Soso na tali filma Yesu nde baza kobeta oyo basala, baza kobeta Yesu sete na maboko. Tana koma na pwana na leli. Na leli. Ebele na pesa no lisese moko bana Nzambe. Eloko ebongisa nga peta na yeba Nzambe makasi. Ba filma Yesu tomona totala kao. Nazai mwana muke wana mwana ngana nazui ebonga na nga biso na batera bondo tokena batera kotala filma Yesu ye filma Yesu biso na ebonga na nga. Tana otala filma Yesu na otala nde babeta Yesu nazolela. Bana Nzambe na mba Yesu mwana muke na kote na mutema na ngai. Na obanga kosala mutu mabe. Tolinga Nzambe mingi. Tolakisa bana biso nzela Nzambe. Na ndako na biso totonisa makambo ya Nzambe. Mokili ekomi mabe. Metako tokokangama na Nzambe toza balongi. Se na ngai na kotika yo te ti likambo nazoluka fo nazwa yango. Soki esengola na se, lala na se ndeko na ngai. Soki esengake o gene na o ndeko. Ndenge ka Saint-Esprit akoriente o sala. Okozwe yana. Amina libota na nga pe ndenge la sanga nzela Nzambe, grand frère na nga za na Angleterre. Alakisa nga nzela Nzambe. Azaki so akoti na chambre za ko prier na baninga na ye. Ye pesa nga pe posa ya kobondela. Nana alakisa ka nzela Nzambe. Musu azoka nsu na nzela ka ya na exemple ya moto. Ye pa kuma ko sambela. Musu azoka na nzela ya pasi. Ayeko nzimila Nzambe. Mutu amutaza na histoire ya fille na ye ndenga ebela ki Jésus. Nzamba ya malamu. Tolinga ye. Tolinga ye. Tolinga ye bana Nzambe. Oyo nanga na partager na biso na poko lelo yango oyo. Tokota na mabondeli tobondela Nzambe. Ata saso nzela nini tokoki kostambola. Nini yango tokoki kosala. Tosala ba sentiment trop. Tosenga Saint-Esprit a conduit biso, Saint-Esprit a orienté biso, Saint-Esprit a tambwisa biso. Tozala balongi. Tokoki kobondela peuple de Dieu. Au nom puissant de Jésus. Na mama o Nzambe. Nakei kotika kolo parole na maboko na yo Nzambe. Moko na moko akoka parole na yo Nzambe azo esika kati ya motema na ye Nzambe. Oyo ayebi yo te ayeba yo papa. Oyo aza mosika na ya pembeni na yo nkolo. Oyo abungi nzela Nzambe kei kobimisa na bisika abungi nkolo zongisa ye na nzela papa.
Na beleli yo Saint-Esprit kita yo sala. Kita yo kangola peuple na yo. Kita yo délivrer bana na yo nzambe. Jésus, tu es où, Seigneur? Descends, agis, Seigneur. Tolingi to mona yo nzambe. Nzambe yo salaka. Na tiara tembe na ote papa. Kene ko toucher bande ko nanga so sana ba passer papa. Kene ko résoudre ba problème na bango kolo. Mingi baza ko lela. Babinza botiki nga wapi nzambe abandonner ngai. Nzambe yo abandonna nga mutu moko te. Kolo sunga yo sala ba vina bango papa. Sunga nkolo. Délivrer Seigneur. Kene kolongola nyoso tu ya mabe. O ba placer ya mabe nzambe ba placer na minute na seconde. Na jour na ne na mois. Nzambe kene ko détruire yango na kombo na Yesu Masia. Misala nyoso tu ya mabe o mungu naza ko préparer na monde à ténèbres nzambe pona ko bebisa peuple na yo papa. Kita yo agir Seigneur. Kita yo délivrer, kita yo kangola nkolo. Délivrer bana na yo papa. Na kombo na Yesu Christ de Nazareth. Dieu tout-puissant, manifeste-toi Seigneur. Tu es notre force Seigneur. Kita yo sala. On a confiance en toi 100% Seigneur. Yo sala kanzambe. Yo bongwanite papa. Kita yo sala ensemble. Kangola banana yo ensemble. Délivré, oh Dieu tout-puissant. Alléluia. Yahweh sala. Longola nyoso tu ya molili ba place nzambe. Yo yebi bisika nyoso ba place ya mokolo. Yo yebi meme suki ya mutu na biso. Yo yebi okukonte moko pa moko nzambe. Kene ko longola ba passe. Kene ko longola libango ba place liboso. Kene ko longola obstacle oso ba tie liboso nzambe. Na kombo na Yesu Christ. Au nom de Jésus. Saint-Esprit sala. Kangola peuple na yo nzambe. Kangola bana na yo nkolo. Oh, nyoso ena problème na epai na yo nzamba zwe yano yawe. Oh, nyoso to koti dossier na epai na yo nzamba zwe yano papa na mona dossier moko te zonga sans réponse. Na kombo na Yesu Christo. Saint-Esprit sala. Molimo na nzambe sala. Kita yo sala. Au nom de Jésus. Seigneur, merci. Pour être au lingi peuple na yo nzambe. Merci Seigneur. Pour être au lingi biso. Lo lingi to sali nzambe. Tika ete to kangama na yo nzambe. Tika ete to tambola na yo nkolo. Tika ete to konte kake pai na yo nzambe. Tika ete to talela yo Yahweh. Bafwa ye nyonso eza ko beba nzambe. Kende ko pesa kimia. Yo za nzambe na kimia. Oza nzambe na sengo. Oza nzambe yo kangola ka yo délivra ka Seigneur. Oza nzambe yo façonna ka Seigneur. Yo pesa ka forme ya malamu nzambe. Alléluia. Jésus sala. Nabeleli yo nzamba miracle. Nabeleli yo nzamba bikamwa. Nabeleli yo le véritable Dieu. Nabeleli yo l'agneau de Dieu, l'agneau immolé. Nabeleli yo incomparable, le roi des rois, le seigneur des seigneurs, le tout-puissant. Quand in Apocalypse 5, le Seigneur, il est le roi, le lion de la tribu de Juda. Dieu tout-puissant sala. Tu es le bon berger. Tu es Alpha et Oméga. Apocalypse 22, 13. Tu es Alpha et Oméga, Seigneur. Qui t'a eu à agir, Seigneur. Na kombo na Yesu. Tokende wapi nzambe. Je t'invoque ta présence. Simba bande konanga nyuso nzambe. Délivre bango kolo. Kangola bango, Seigneur. Bazwe yano kote pai na yon kolo. Ba vina bango ezala transformer, Seigneur. Yahweh sala. Longola bango mai na miso Seigneur. Pangusa bango mai na miso nkolo. Console mitema na bango nzambe. Pesa bango esengo. Omokile ko pesa bango te nzambe. Na kombo na Yesu. Na beleli yo nzambe na bikamwa. Na beleli yo nzamba miracle. Kende ko sunga. Ba nyonso nzambe aza koluka intervention na yo nzambe. Kende na ko intervenir Seigneur. Au nom de Jésus de Nazareth. Au nom de Jésus, ô Père Céleste. Au nom de Jésus, que na ko kangola Yahweh. Que na ko pesa kimia pesengo. Na kombo na Yesu Masia. Merci pour tout, Seigneur. Merci pour na poko le nzambe. Yo pamboli biso, Seigneur. Merci pour na bilei na yo, Seigneur. Merci pour na nyonso salikati na biso nkolo. Totiki nyonso maboko na yo.
totiki nyonso maboko na yo nzambe toye na se na maboko na yo toye na se na makolo na yo toye epai na yo nzambe tokangami na yo mpo toyebi importance na yo Seigneur Jésus-Christ yawe sala nabelelaka yo pamba te nzambe yoka mawa nkolo résoudre Seigneur sunga o Yesu sunga bayi baza na bapasi nkolo na ekotika bango na maboko na yo Yesu yokela bango mawa bikisa bango na bapasi baza na nkolo sunga ba serviteur de Dieu yawe sunga nkolo sunga ba ministère na bango papa sunga ba selo na bosolo papa o Dieu tout puissant natiki bango na maboko na yo nkolo longola ba posa ya njoto kati na bango eza ko kwesa bango na ba ekobo yawe longola Seigneur eza ko memba bango na ndila ba kisi na ndila ya mabe kolo yo za osala kanzambe talisa bango nzela na yo bazongola le vrai amour oyo bazalaki nango Seigneur Jésus sunga nkolo basali na nzambe nyonso nzambe natiki bango na maboko na yo nkolo sunga misala na bango papa sunga ba foyer na bango sunga basi na bango baza ba conseiller malamu près na bango Seigneur Jésus baza ba conseiller malamu papa oh Dieu tout puissant yo mokolo bete l'homme quittera son père et sa mère s'attachera à sa femme les deux deviendront une seule chair nzambe basi na bango baza ba conseiller malamu près ya ba serviteur de Dieu oh Dieu tout puissant na kombo na Yesu Masia natiki bango na maboko na yo nzambe na beleli yo yawe intervenir kita yo sala nkolo baoyo babungi nzela nzambe zongisa bango na nzela nkolo kolo oza wapi yawe kita yo sala na beleli yo nzambe kita yo sala nkolo bamona loboko na yo nzambe na kombo na Yesu babongwa na ya solo nzambe basalelo na vérité Seigneur parce que yo moko ozali vérité Seigneur Jésus basalelo na bosolo baluka intérêt na bango moko te Seigneur mais baluka intérêt na yo nzambe po ete gloire na yo mimonisama na kombo na Yesu Seigneur merci na commission nzambe na ngai na neto likombo na liko na bakombo nyonso na pesi yo merci na makasi oza kopesa biso ya kopusa na epai na yo nkolo na pesi yo merci Seigneur lelo lobi pe libela na libela na kombo na Yesu Masia wazali mokonzi pe mobateli na biso gloire pe louange à toi Seigneur Jésus-Christ amen.